Denis Sassou Nguesso, Félix Tshisekedi na bakonzi basusu mingi ya Afrika bazali na France mpo na likita lya bopesi misolo na bikolo ya Afrika. Bakonzi ba Congo Brazzaville na ekolo Congo démocratique bayokanaki yo mokolo mwa mposo na Kinshasa mpo na lolenge ya kosenga plan Marshall mpo na Afrika. Mpepo ya mapinga ma Israël ebeti lisusu lelo ba bombe mingi na Gaza na bitumba na ba islamiste ya Hamas. Ministre wa yambo Benjamin Netanyahu alobi Israël ezali kozongisa mpo bayi Hamas babetaki bango koleka 3100 roquettes o mwa eyenga. Ngambo mibale baboyi koyoka mbela ya mokambi ya ONU ya Papa mpe bakonzi basusu. Basket Africa League ekoti lelo na mokolo na yango ya mibale. GS Petrolier ya Algérie endongwani na AS Douane ya Sénégal, Zamalek ya Egypte nde na Ferroviario ya Maputo mpe US Monastirienne ya Tunisie nde na US Police Nationale ya Mali. Patriote ya Rwanda elongaki Rivers Hooper ya Nigeria 83-60. Molongani ya président Félix Tshisekedi, Denise Nyakeru, apesami palata ya ntoma ya bitumba na monyokoli mpo na bomwasi ya Fonds ya Nations Unies mpo na population. Mokambi ya mabongisi maye, Dr Natalia Kanem, akutanaki na Denise Nyakeru mwa mposo na Kinshasa.